donc naza pona Kofi guerre Kofi tout naza wana pona ko défendre grand frère nanga Kofi Olomide Karina lukaka soki ba zango baby respect eza na bi que un jour ba solo là pour bato bana faire ba ko sa faire ngala to kutana ba soda kase judiciaire na bi bangochi babi na mutu ka faire eza kuna na bi te soki etikali pona nini soki mamune eza kuna na ebite moi je suis Kofi. Oh, za Kofi. Za Kofi donc ngala mwana Kofi Olomide tina zabu na vana kit bo mbinga po Kofi mutasalanga ngala kota na mona musique na quartier la terre. Merci à vous, très chers internautes. Lisanga Force TV. Merci à toi, Succès Kassongo, Siamoulex, Aigle Noir. Dieu merci, Unda Lidi, la Sapa, Chimena Yombo. Tout vraiment au Bolingaka, Lorette Aruna, mère chef. Pour continuer toujours Kolanda Bisso. Grâce à l'information, tu es la Bino, news, tu es la Bino. Yango Sala qui est beau, plus confiance. Et on continue toujours Kolanda Bisso. Na Lisanga Force TV. Un grand merci à vous, très chers abonnés, très chers internautes. Bino Batbozo, attends, wana, obeta makuta, libaku, ya Olanda Bisso, sans audience. Donc, kabwe, bino pe kuna ba wifi, donc kamba mobwe, Lisanga Force TV, au cliquer au tali vidéo. Donc merci à vous vraiment, on attend Nabino, très chers internautes. Alors actualité, quand les autres continuent, Marambo à Kofi, Ezaki Kofi, Ferregola. Dernièrement, je fais une émission avec Eudi, Oazali directeur à Kofi Central, Bino Mobolanda, qui m'appelle, je n'ai recevoir un coup de fil par-ci par-là. En tout cas, chaque personne a ça qui point de vue par rapport à Makambo et Dialoba qui y a par rapport, il y a des questions et il y a propos façon batona ba benganga plutôt mutna muto opesa nga point de vue na ba point de vue wana yango tininga na recourir lisusu pas mutu moko oaza pe mutu akala ya kati bien que alongwa na quartier latin donc na te ba porte parole ya quartier latin mais azasuna makamna ngote mais aza mutu moko avanda pe na Vierambo na pas ya Kisinjora Vienjora donc yende to dérouler une émission moi quelques points à combien qu'on expliquer biso ndeka Edia Salaki. Bonjour Vienjora. Ouais, bonjour Lorette. Aruna, bonjour na ba diaspora nyonso l'autre mercredi hein. L'autre mercredi. Na pas na plaisir aux le sousou. To kuta le sousou. Magro kimanga. Il vient du ça. Moi grippe salinga mais ça va vraiment. Ok, voilà, Vienjora, moi grippe Zali, mais ça va, merci Penayo. Vienjora, nabi que toi, au mon côté, Ozana, comment kimanga mingi. Ah, Neymar, boni. Moi, Pepele mère nanga. Tu peux me la Vienjora. Ndega izala, toujours donc. Makambo. Ah bon, makamno se zala. Mokonja zalaka pena ba chef ba chaka pembeni pona ba musale tambola bien quoi. OK, voilà, tu es revenu on a tout à l'heure mais tous en comment comment obimat. Comment moi c'est au bail. C'est au bimana c'est de la question. De besoin c'est mon petit frère. Il y a tant d'autres rôles on a calé santé. Attends et ben to na to vois jamais. To vois jamais ba brazavi to la ranembe tu moko. To voyager na eba matari to la rambe tu moko nazo voyager na peto ke Dubai na mokasi ya PDG Michel Mbungu to va neka na hôtel moko na vena leki na ngai to za déjà famille ngana no Vienjora na yiko ba kamona sala mango au moins na kati ya mouvement to na kota groupe boye présidente ya la ya théâtre to chanteuse ay mana ba musicien na tenga na Vienjora nga simba te pe banda pe ndenge ni. Oh, il y a un autre qui a mon nom. Il y a un autre Vienjora. Ok, voilà, ils ont cas juste façon Loba. Le but est que Vienjora va bimana de Blaison. Vienjora, toqué dans Makambo, vraiment, il y a Kofi, il y a Kofi plutôt. Automona qui apporte qui ex-musicien, Ferregola.
plainte makambo koma itina ba casier judiciaire ti nde to mona ki fait rigola ça qui bon tu éviter ceux qui a ça quitter on peut on a tikali ko approcher ba tu a fait rigola te pour na ba ceux qui vraiment ba ça quitter na problème wana parce que ba ta ko fi ba ke notre dossier za na au cas moindre pépin comme pe koko zonga lisusu mais vient du rapport à makambo wana nyo se lekana ki yo point de vue non ekozani par rapport à wana to ba non na point de vue non ekozani. Ouais, ça l'a passé. Na vandi Karina Tidenga lien na telle émission faire sali respect za soutien na bakulutu respect za soutien na bakulutu atamuke ndenge faire ça que missionné wana carré akokai ko sela kofiero mide mission ndenge wana te en tant que pas un leader c'est la première fois maman un leader moko avandi asali leader moko mususu émission ya ndengwana donc vraiment émission na eza même pas le niveau faire ça là il y a ko ça biloko ndengwana te ko fiaza grand frère na aza père na aza ex patron na a futaye po ye na vie na echa ko futa ne ko fite a futa ne ko fiero medite ko fia futaye ba vanda bien biso to sala ko kese a faire wana na ba zobozi wa kufa personnel zobozi Ferayebi na ba bestino tukutana lingwala tangu basali le marqué bikito na gesala oyaye tofana ka mukete boye zobozi to mo sa makambo njora Ferayebi qui n'est pas confié mide azono moi ta vient na prêtre abimano sur moi muke quoi pour moi asama rolo la la muke kenda quartier là te atika biso na nepe bon na nepe kapena bayara na ngabo ko fiaza grand respect eza na bi que un jour ba solo là pour bato bana faire ba ko sa faire a vienne mutu mota ndima ke jibena wera ba solo mutu moko tandima nde to ala awa mutu moko tandima peut que jibe pena ko tanga komba ya wera na nzembo na osoko pa jibe pena e wera sonto lingana mutu moko tandima ka tant polémique na zaki makasi tu prend la bunda guerre wenge usakaka lo bango guerre wenga na zala faire na vie ba okutana kaka esanga lo passe ba makame comme belé papa maya na kufi kofi ayate to linga to bongisa na temps to za vivant to bongisa ba buzo bezala te émission na ngakuna ndima te ke faire mtazo déborder bongo na ndima te bon le cas passer l'émission na Karine a luka soki ba bezangwe baby c'est besoin baby en tout cas na telle émission la runa nazala content vient jora content cité Christine mais tellement le message na ba na kifie on a bien zaki don mi comprend ba il nalinga ba patron était ba président était na message na ba patron ba mo président jora nani ba benga nga vient jora et message na trop donc a respecter vient dossier ça na parquet en cours yemo kayebi mameza kuna yemo kayebi makameza kuna ngala tukutana ba soda kase judiciaire na yebi bangochi babi na ngamutu ka faire ça kuna na yebi te soki etikali pona nini soki mamuneza kwa na yebi te no simbisa mutuka na yebi te ba yebi singa soda mo tukutana la gare. OK voilà vient de to kolobela penza te ke makambo dossier ya faire Kofi parce que wana ils ont makambo bato quartier latin de ba s'en charger na mamona nga personne n'est pas vient jora ils a par rapport à moi na quartier latin moi je suis Kofi za Kofi za Kofi donc ngala mwana Kofi Olomide tina zabu na vana kit bo mbinga po Kofi mutasalanga ngala kota na mona musique na quartier latin na 94 na zakola na grand frère na babi ndonga personnel donc naza pona Kofi guerre Kofi tu naza wana pona ko défendre grand frère na Kofi Olomide na yebi ebele ya Kofi Olomide ngaki sinjora na yebi ebele ya Kofi Olomide oyo batu misusu kutu ba yebi tero ba mo ko na vila so makambo ozo comprendre tant le ba dans so ba tika na poto wana o ba ko na via makambo via viola bango est-ce que Kofi Olomide vrai Joe star voiture sika lamba sika ba so sika kale so sika ndako sika ako violer moi si ako kela moi si soit ça a besoin moi aussi bana ba ko sera ka fi pour za mikanda et puis ba zo mikanda ya masuba refuta un jour ba refuta un jour
bakosa boza mikanda eza na sens te oyo aviolaka biso eza na sens ata moke te bapeti wana mama basala nga bapeti wana nde kaka nzambe asala makambo na nga ezokende bien so nake pari yana boyoka sango boyoka sango bapeti wana likobana kobeta bango mabe ozo comprendre talaka mundele alinga badossier mundele alinga makambo baviole te bokelo bavia viola biso kofia koviole mwasi bango tu bayaka na bakartier te baka koluka misala basi babeba basi babeba mibali déjà pour moi non vraiment kofia luka mutu na paya na bango te kofia vandaka boye azobeta scrabble na ye ofie bana sasa baza libanda bokota mekobina azuyo ozo comprendre Koffi Olomide ndenge pa ndenga na yebeli Koffi Olomide akine ko violer mutu na yebite vraiment na yebite yana ngai Joséphine Mengi pena na ya Tina Rain beba sachet d'amour na Gisèle Kumbundu libaya talorita zangu la japonaise Koffi Olomide a violer mutu na yebite mais vient genre comme yo bi oza mwana latino oyebi Koffi Olomide bien ça pareil pe na zobozi ndenge pe aloba ayeba pe Koffi Olomide bien zoni ça oza bi profiter Zobo zebi kofite Zobo singa na ebi mkola kota quartier latin na kitambo epa ba Gibson Butukondolo to vanda na Gibson tozo lia makayabo Butukondolo zo landanga fali azala ipupa ba yusi so petit moka so balokola Sankara ba serengo mabakala bango pe erenyaki ya ko balokola Sankara ba ba kola Sankara petit moka so balokola Sankara to mema ye tie pa Koffi Olomide ngai fali Gibson Koffi bien azolo ba pe bien a beteli Koffi baba solo wana ba 2001 oh oui ngala bossa na rata ya mona Koffi ya bi Koffi 2001 ba yana ebo ngala Gibson seba Gibson kota ba Mosaka toza ko lia makaya buna Gibson fali pour papa ya kawana ba koti selibiso sobozi Gibson mutomema ye Gibson kutunga kutu na kipaka na ngako mamna yete ozo comprendre ngabeske Koffi olinga batu baloka ba kisengi boy ozo comprendre Gibson mutamema e pa Koffi Olomide Gibson Butukondolo ala ngai oh mais c'est quoi ce qui bino mutu bomema e mais hier natala na hier na ya cause c'est pas makambo so besoin petit banda ko renye zo boza lo bia sali boy en tout cas na tikala kozwa tant vraiment yolande car hier na côté non sur internet comme émission internet e kufaka tata sali 1000 ans lo baka mukolo mutu a posta ka ngwa longo lango na côté natali na moni zo bozi azo sala émission moko alobi kisi njora ninga za boza mutu aza akokuti koloba makambo ya Koffi Olomide te par rapport makambo Koffi Olomide sala alobi lobi Koffi ande ko bimana ba musicien na ye ba musicien o ba beta na quartier na ko bando tanga ba kombo te peut-être pour na ko éviter moi ba polémique mais presque ba musicien mibali o ba beta kuna abi Koffi asako bimana ba ngai na yoki nini wana est-ce que c'est vrai ba biloko bon vraiment personne mzobozi osotika biso et antila biso nyonso asala mabe lokuta ya makasi lokuta ya kindoki wana eza balokuta ya bakindoki alinga soki batala na internet aloba na ye bilobela wana ena ozoboza vana Koffi Olomide te nde na yebeli Koffi Olomide bato bandi quartier latin nga na ye quartier latin na Babela 94 mais na bandi koke quartier latin moi barepa ba Koffi ya bakala to abana mike bagigi latin bana quartier latin ozo comprendre bato tu babana quartier latin na bababa na biso ndonga Koffi tika kolala mutu te ba yasa miti tu ba petit na ba buro ba voyager partout car ande ba Gibson ba kine ba montana ka bongo nde mama Koffi ngolala bango umote keza lokuta pour attendre ba pauvre ba bien attendre ba buro tatanga mama ka esa misa kala ça l'a répété et quand tu as répété ça l'a répété il y a un regret à il y a un bébé n'a pas fait personne à miya mutako ba makamana zaki ka babia oso comprendre aso bosi ba mutu aloba lokuta moi je te dis la vérité nga ko fait personne bon on t'a pas côté là et ça faut que le histoire ça vrai pour vana mutu yango oso comprendre biso to vana ba confirmer pour balala biso te tu n'as vu la vérité c'est par rapport à qui vient Joa. Ala la pour la langa qui sont. Par rapport à qui vient Joa. Par rapport à qui vient Joa te. Tu vas là te belé kuna. On comprend. Et là nous Gibson Butukondolo aza marié ana banana ye. Azali na famille na ye o que nous baba buzuba na betela sur le kuta. Koffi la Gibson, Koffi Olomide, ala la Fali, ala la Montana ba kombo ya tangi yango wana. Et ça mama le kuta. Koffi ko sala ngote et puis Koffi na ebitende na ebelifia nanga
pour y bien Kofi Kamiti tant en 2001 on a basuka oba Gibson ba coachara ye bana pe na mona pe Kofi Olomide ngo bana kala na mwana ngape kotala ne pelete moi mwana ngo balite vous comprenez ya zo ne ka ba bébé ba frère ba chéri vous comprenez et non pour na mwana nga Kofi te na pour na mwana nga te et ça ba makambo lokuta zo boza créer là sur internet na biso eza lokuta o kapako a créer na ye o mote alongola ka faire na ye kaka ta poteza faire na ye azo longo a kumisa ka faire na ye donc dans lokuta o so pas alinga ka batale ka internet ye yo avant la 3 ans la quartier latin des personnes avant et pananga ko faire la ko faire lingae o ba osko tu batika la kuna tuna bango ko faire linga rabatu bien sûr asko so ko faire on za malamu yo tika la raté pourquoi olongwa ka pona nini po zo bozabi yo ko kilo mama kofite po oyebi kofi ko lo ba makambo ya kofite po yebi kofite na betele bino awa aya na 2001 mutaya na ye mutu to vana ba Gibson mutabeme Gibson butokondolo pour azo sa vie après ça kofi le sesemoko a lo ba ke ba petit balengu ba e ba le soki boudé blanc te kiminga bagasa kimbika vous comprenez donc Gibson mutaya na ye ngato le kana be mission Kofi soye le kala ye vous comprenez alors makambo ko créer ya lokuta il y a lokuta vous comprenez donc naibi Kofi koleka sobozi naibi Kofi très bien a koki pe ko sala ngo pété Kofi le soki azui mbongo na vie na biso vérité classe ça bien et puis na mutu na e salaka nga vana Kofi bo vana bo azobeta guitare ka David kisunjo la pesa papier na pesa kaemba pesa stylo akomi likambo mutu na mutu pesa mbongo na vie mayele na ko banjembo kitoko kofa koma njembo mabe na vie na été banjembo to kofa koma ya kitoko en tout cas vraiment mon main nanga silane ko kufa c'est bon zobozi aloba ne mama lokuta bana poto aloba na ye makambo ya lokuta fali pupa na biso mobali kitoko bote na ye kutu fali pupa kutu na hebita zanu kutu kochaba sitote basi bandinga ke kaka ozo comprendre fali na biso makambo wana na vina epe atikala kusala ngote mwa muziki na simbi batika mwana batu ko batika mwana batu mwana noko blaze Céline Musange c'est le Washington yana nga Chantal Bomolo le njulu câble tina ranya beba sase d'amour kabata soise Francis Kaya Castello na Suède. OK voilà vient jora au coach pe makamango lobi yango merci ko soki parce qu'à chaque fois yo côté li Kofi mutumalamu boye ba tukake makambo mais ce que to talipe bien Kofi des fois bazala Kofi trop conflictuel conflit toujours na ba musicien mususu attention to longo na faire to kina ba musicien o mususu akala conflit zakaka papa wemba kenda paix à son âme conflit ba président José Anyoka longo conflit galinga na yeba makambo pe ko fa sala bango ko bango nyonso ana bazala kama be yenda za malamu bo ezala ka pete ngalinga na yeba ko fa sala mutu nini linga pe na yeba ko fa sala mutu nini ndeto za sala wera nini asala jibe nini papa baba tu pe sona papa batasa ko fa netika Kofi za mutema malamu mutema malamu na mutu kocha ute ufana yeto yebiete kasi denga yo so kumsa mutema malamu ngo sikoyo yo tikala na quartier la tente aza motema o tikala kuna te malamu yo tikala kuna te pwani posa kuna chilo na quartier la tente olongwaka chile lo na zaka na quartier te na mona Kofi Olomide album quartier te onganya za ngana na nzembo chile ni chile na za mwana quartier la tente na zande nazo sala makamna ngala nganya na za ngana chanter za Kofi te ngana za muto nazo défendre Kofi muta marketing a Kofi Olomide ozo gagner to vanda awa na gagner tonye na za boy na za ti na za boy na za pona Kofi ti ba ebinga monda ti c'est Kofi asala nga c'est tout nenga sala ba Gibson sala ba kusa boy baba fali boy baba Jordan kusa boy baba buron pela boy baba pauvre babia boy baba BBC kreba zina bila ba fifi c'est Kofi Olomide asa sala biso nenga na za boy Kofi Olomide asala nga déjà ya Willy Lukanga ele fait kundulu ya la Clément Lukenge qui ya Rosette Lingwa la Porsche mobala kala so pembe sengla pembe papa na
Nolan, Clémence, Clément Junior, Clévent et bébé Clévis, il y a un Clémé Wankoko, le Kenge qui a un Barumbu, Sina Raya Beba Sassé d'amour. On se comprend petit Nanok. Donc, Kofi Olomide, Asa bon, il y a bon, Asa Motema Malam. Kofi Asa Mabete. So Kofi Azalaka Motema Mabe, Ndelelo. Musique ne simbate ndelo ma muto sale simbate nzama fonlela nzela c'est l'armanzolo moninga fisto ikoli yo yebi Dani Bokombe de Blezo Bakunga tsunami frère chéri lèvre électrique moi ça pembe Dani pembe ma casse libele kitoko munoko kitoko makamno so kitoko nyoso kitoko Dani Bokombe vraiment na ebité vraiment moi c'est kitoko puisi kitoko libumu kitoko Dani Bokombe nyoso hein kitoko Dani Bokombe vraiment na ebité vraiment libelo nira botate Dani Bokombe tsunami on y peut pas toucher yango pété ah Bokombe na ebité pena ya Maurice Boteto ya nanga motema makati mon cousin propre ya Maurice Boteto ya yango wana Gino Makonda na Lyon yo yebi vie nanga Placide Ebio boîte na biso business class na Bruxelles wana et pas venir sur Placide Ebio to zarazara wana. OK. Viens jour à ce que to longo en étape oh ya kamara to continuer kana dossier wana mais to ko mona na TV manike pe ay ko lati la sous makambo yango. Manika zo finga o kaka ko finga ya somo. Afinga azo finga feri. Totali azo finga Maman badiamba na kati manike s'en charger na makambo wana to ebité pour te tela dernièrement manike asilika na makambo Kofi mais te comprendre te to moni sous manike lati sous makambo oyo ya Kofi Olomide bango artiste et musicien ça se comprend la musique moi na zaraté le po munyo so lukaka ka gagner muninga wana eza ni mususu mete ko mona manike sous a coach pour makambo la musique moi na za neti biso ba fali ba fere ba mundibu ba banani ba Fabrigas o ba Gibson butukondo to sabana deva ba Kofi na ba papa Lutumba na ba wera na ba ready bozabana siko manike siko a côté le makamboni mais manike ko tiye ko tamela no eloka makasi ndeko tazawana mobali nyoso mobali sota nga ko mutamene nwako yana matiti yana matiti ya mboka ezala ngo normal yana ngo normal un vrai job fa beta ma 2 taf 3 taf yana ngo normal moi miso fongama moi mutomela moi cigare moi ni mais yamelaka biloko oyo ya mabe oyo bebisaka mutu ya mutu est-ce que makambo ya musique na biso vraiment to keto songe pai mama sona ba fere na ba Kofi Olomide yetali manike nani akota afinga fere ye nani pour la route faire ce kangisaye oui j'appuie faire na tala ki yango balobaka na mutu bongo te etali ete o maman ndenge ni première fois na maman ya ba musicien aleka bongo azokaka na prince Njela ti azokaka na prince Njela oso comprendre to baba mo yara mo ka fingisa ba ya kanyoso yi maman ya mutongo zo sala mabe pichu itwa ennemi de la galère masala ngai Sabo Garros première dame de blois ennemi de la galère nok azo fongola mo na Njela te est-ce que maman souba musicien talié ah na comment ko regretter na mémoire na moi sona na net abenga samedi manike benga samedi ka ko enregistrer ki ngala resasio batu te na tika na babuzo bano abenga ka lobini amone siko faire azolu kangai na la na hotel bakarine ba mo finga ngai poyo muto fongola Njela wana olobinga na mela keloko nazena pena makamala za kosala na ba masala nga bataki États-Unis toza sola biso na bine ka no rappelo yema nike makambo miso wa musicien akofingela fere na nini nena beli fali pupa ayebisi ba musicien na yenyoso makambo ti eleka mutalo bate nena beli fali da aloba ka bibango bango te nena beli fali pupa asana tankutu ya kotinda manike kutu na babuso ba wana te mukolo moko fali pupa fali asa bien éduqué na solo vérité alongwa quartier la te tanga no va na fali to sa mouvement trois chemins abilanga njora pardon ndeto bandi be ko chrétien vient nga Kofi te so na za boye solo to lia moi fufu to kabola moi 100 francs et ça Kofi Olomide est-ce que moni banda fali alongwa alobela Kofi mabe
Talo bakamina viena. Lili Mouswamba Kaluchichi mère double. Il y a un Paul Kamuleta vrai John à Londres. Il y a Red Kilumbu. Sidney Langa par australien. Masalangai honorable Théophile Munganga. Honorable. On se comprend. Donc à côté ma caméra sur la musique il y a pour moi les gars des réseaux sociaux attends on est maman bakoma kuna te azana mutu pena makambo wana ebi yangote ya boire kaka bombe atiki na ye po niveau ba finga kiye okota makambo ya faire mama bakofeta liyo nani ngana okota oui ngana mwana Koffi Olomide ngana za porte parole Koffi Olomide tilo na zakana Koffi Olomide ndena zali tile na zakana rambo nous la so meseto solana ye tile lo na za mwana ya Koffi Olomide na la droit côté la Koffi yenan taba mususu ba quartier te ba fanatique ba luka mibali lelo tala ba buzoba o so mani ko loba makambo mususu ko na ko loba te ye manike wana quartier la taba na babi te pona boya ka ko loba pona la mususu musicien ko sepela te njoka mamuli yo salingai ba landa ba la animateur mo boye apa ko na fait la mususu chanteur apa na babi ayebi yango pe nyanza wana ayebi yango pe nyanza na lubi yango la vérité ozo ko pamba fiba kaka ko saba kimbiba mwana ba quartier la te ozo ko pamba ba luka ba musicien mamutu to ko loba te no ya banda na chaka babi liboso za ki babi tenda banda za ki babi ta ye mo ba liboso animateur ya biso quartier la te après faire la chanteur après combinaison goro soko bazo eka wana ba mbela ya kutunze mo kala oza ya nani oza ya nani ba lobo kile ba kri oza ya nani papi zila honorable moninga ya budu samba zila propre masalanga papi zila ya beti biskindo biko soko pan makambu ya ba musicien etaliete ye falinga afongolela mwana na ye prince nzela asala musique et puis na kamwe bazoko ta prince studio bazobo mai mais na oka ke babi no victime fali comme tazo produire je sais pas non bazoko c'est la fali abatu non balinga mwana atanga classe mamna yebsaka bino un jour bo pesanga raison ya bodi ki on a civil ya Nicole ka olibala kala ya la Robi Vwemba mobalo à l'équipe basina kitoko soko za moi ça Robi Vwemba lenge de blaison soukali mobalo kitoko mobalo propre pembe goût viens mon soin moronda kitoko soza mobalo Robi soza moi ça Robi Vwemba vraiment tulani zilanga za na Londres kitoko propre soza moi sine non moi pas moi ça va dans le quoi avant na Michael Jackson mundele viens Robi kitoko soza moi sine nzambe viens Robi moi sona za kananya ok que lenge cause on a sepelé vraiment des blaisons à ça mon bali vraiment Robi Vwemba propre supermarché destiné à ça supermarché ya munene wana na ville ya Luton wana 20 minutes na Londres ba congolais to kotaka wana Céline Mwisange soutien de Gaulle mu finu kwa men le Winston na la Fort de Gaulle Dira Makaya bel homme yo yebi Joshua Bellini Yavien Njora mon pote bel homme vrai Joe viens Joe yo moko pe on dirait na bana si bon si à moi que je me trompe yo mon on dirait ozora pe va probablement bona fali bakangaka yo nga fali akangisa nga azaka mutunanga azaka famille tozaka bandeko ba chatel bomolo ba benga ye ba tutu ba benga ba ye yo sanchoka boete ke libérer dossier na yo nani nga libérer dossier nga longola ye monko to esila nango mais na mona kana nga yete to solo na biso petelo côté mais na ko linga te na yebi très bien to va na quartier la terre ba le barba bêtise moko boye ba ya mabe o muta saka bongo te o se comprend o muta sala ka ngote o se comprend ko batrusu ba zongo ko eza solo ke fali muta simabo non fali non ele bango ba Bangolais now, fali vrai Joe, fali lengi. Obi seri na zana na e pas fali poupa. Tant on a bandi ba boulot na pas fali. Na zolo bani. Fali lengi, fali goût. Mamsu boto tangi ate pona na ketchup ayo sikila ngai. Sikila ngai. Wan tang fali osala vina e. Ba chéri. Bazolela. Oso pan yona ba chéri fali so na mo singa na yebi. Wa masala ngai. Njora no garçon le kete lengi fali goût ya njora e utele basi mbazo ebisangati yo na obeta ngona be mission fali lengi fali goût basi ne so ma petit sœur mo bole aye pananga njora no fali goût
fallait lengi on rappelle que l'on avait mission kaka fallait lengi fallait guna mo na mo ne ba sala ki non donc na micro tisiko vous comprenez donc fallait pour pasali to respecter azolongola mboka na biso soni amatisi un plus na musique na biso ezokene liboso likolo pona ba azobeta beta ba video wana eza respect ki jalousie quoi pour muninga zwa botika eza chance na ye Anita ikoma Thibaut Apula Angela Meza ba champagne Nikon Tsele papa na Joyce na Pretoria masalanga papi Kumbi na Turquie Eric Lema yanji la bunker Pirvier yo yebi Laini Kawa Kano Kaka et Richard Boulala Tamak Paul Mwamba Kilo ya Paris yale moke mokulu tulo ma cravate na lela fo yaya Joséphine Mengi quoi Batika Fali Avanda calme na libota na ye akomi na bana 4 na mwana so mo to botaka keina 5 enfants asala vina Enoch asala pena vina e tinjora au côté li Koffi Olomide défendre Fali obiaza mutunayo oui mais ce que le faire rigola pas le bas que non il ayaka na quartier la tête ayaka ko pesa cours ayaka ko pesa cours ya musique na quartier latin pour na tala pe mo interview mo boye comme on niveau ya façon ko faire zo kumise ko faire le bikutu na ba nyo so ya quartier latin ce que le senga rattraper moko ako rattraper de faire pour na eloko anda na vidéo na téléphone nanga ce que le loyo yo zolo baboye ah yemoko aloba ke ayaka ko pesa cours na quartier latin non quand moi vraiment quartier te kola ba yembi ya ba Suzuki ba grand frère nanga ya ba Modogo ya ba venanga ba Sami Tintu Pirvier quartier te kola ya ba Babi Ndonga Shokoro ba Eric Tuchi ba yana ngai ba yi quartier te ya ba Fali Poupa ba Soleil Wanga ba grand chanteur ba Soleil Wanga ba grand chanteur lokwa ba Gibson Butukondolo ba sala ba nzembo lokwa Biblia et même ba meilleur chanson de l'année yo yebi franchement Koffi ba sala na Gibson Isbara nzembo mususu wana et ma meilleure chanson vous comprenez on a pas faire aussi faire okosi zala reconnaissant oya quartier latin ba misenyo soko bazala kuna mingi balo separa ba ona yote ba buta sepane ka Gibson mwana mona Koffi Olomide pire Gibson ba personne sepane kuna ba sepane te yaso mbazo ganga trop quartier te ba mbaka boy so ko ba choral yena so cour na quartier latin pas fani sa rumba je te dis la vérité yena fani sa rumba na quartier latin ya mona sa musique na ye rumba zo vanda azo na quartier latin ako pesa na cour na quartier latin ya ko pesa na cour na quartier latin avant ne pas muto amayele Koffi Olomide abi musique mkoleka ele lo chilobi Koffi Olomide le ki faire no yemba le lo chilobi timukile kufa ayi maloko Koffi Olomide ta vous avez confié mon grand chanteur, grand musicien, grand compositeur. Peuvent venir côté la boîte. La boîte tout au Congolais, partout au monde. Tu as 30 chansons Koffi Olomide, sommes dans la piste. Nous ne comme kata. Viens un bon chanteur. Car Congolais car basa mité mama beba linga viete. Talas borezanga comme meilleur album, de blason. Hein? Lukulu Micheline, maman d'Aliana. Landanga Micheline, vraie chérie. Lukulu Masalanga. Sixième chantier, meilleure chanson de l'année. Meilleur album, Borezanga Combo. Mais vas-y, meilleur chanteur, Baché Jimé Piano. Il y a un sens. Meilleur chanteur, na meilleure chanson. Vous comprenez? Pour me dire que Balinga Kara fait na bisoté. Koffi Olomide, bon chanteur. Ayebi koyemba na charme makasi. Vous comprenez? Faire répéter la Koffi pas yekola. Azo moi bilingue, on a moi banze moi faire répéter le comment elengi pour vendre qui na vie. Vous comprenez? Pas les qui Koffi no yemba te timu kile kufa. Timu kile kufa faire les qui Koffi no yemba te. Vous comprenez? Il y a un peu ça court, na tazo un peu ça court, c'est un peu ça Koffi court. Vous comprenez? Vous comprenez? Koffi bani musique na anenini. Oh Koffi so bini sa mokili. Oh kabantima ba diva. Viens zo fani ça. Diva bien-aimé. Okaba babou. Okaba babou, okaba chant. Hein? Bayemba. Hein? Et Katarana Fali. T'as déjà sakana la chant. Viens Melissa Fali Pema. Viens sakana la chant. Vous comprenez? Donc nalanda ki côté na bena faire côté na bena au baby saki ya. Au baby saki ba côté wana. Viens les musique ma case la quartier à 2 ans mutu oyo. Yo repese la biso cour kuna zalate.
bayembi yo kutaki nde bayembi okutaki école bayembi école ya bayembi ye moko pe Koffi Olomide grand chanteur grand musicien moyembi munene hein akotisa tchacho na musique na biso oyo lelo so beta lelo c'est Koffi Olomide tchacho musique tchacho oyo lelo comment lelo ko beta lelo yo on peut sa cours na quartier to yo muto yaki oye ko so cours ya kitoko ya rumba pour rumba lelo evanda na sepe na musique no sa lelo hein tala si mazonga moto banze bozo mbana ozo wate bamba ya vie na biso Koffi Olomide nze bana esimi poani pour na quartier là il faut qu'on respecte Koffi Olomide as grand frère as grand frère na yo et qu'on change au faire le canal ça l'émission c'est excuser na vie na bobo mamoto et que ça le coûte bien parce que Koffi Olomide aleki on a ba fanatique to Koffi baza robaye yo bato za na bango baza kokosa yo baza kokosa oza mwana au moins tant on manquait Koffi et on manquait mikolo nyoso mukili même ba vie na so ba Brazzaville ba Willy Musheni ba toujours ba ça sous d'accord na hote so c'est excuser na vie na yo et kozala bien respecter Koffi Olomide okende liboso na so kaka vérité ndalinga mutu asekana Koffi te je suis Koffi na linga kate na linga te fiana nga mutu ayebisanga Koffi aza grand chanteur nani tunanga nani babia ndonga shokoro na mboshi lipasa mbose binjoka fiana azo yemba na studio na zoka ba chair de poule obia na Congo ko baga l'esprit moko so emba première voix ndoza to tenor ndoza grand chanteur non ha bagarou na memba si tu crois que c'est fini on se dit que voix na Congo so emba kaka les paté balingo on dirait qu'à fois mukende mutu aibi ko yemba non ah bokasaka ka bongo ah so yembi ka fois mukie bongo on se comprend baba bisanga njora oye via yembe via message so ba pema na sudia ke na likolo via mataka via kiti via vendre ses champs kota na boîte na biso kichasa kota na boîte même na boîte na so business class na Bruxelles wana et pas venir na so Placide bacha be pucha bakati bacha aspirine bacha futa jalo bacha banjema Koffi basangisa ngo oka na musique mo na prise les athées on se comprend Koffi aza musicien munene chanteur ya danger aza bena chanteur ya deux fois kutute ya kutute et ça voix na ya imposer yango mokile ndima yango oso bonne singa mikolo zo kana imposer voix na ngape na marque na ngape bato bandima yango mekana oui qui philippien et je camingue on se comprend donc Ferré aux petits frères na y beaucoup de maman na côté kasi mutu alobaka te wana ntango azoloba bongo sûrement que avale asengi non il faut na sanja po trop c'est trop amoni onde lembe trop c'est trop lembe na nini Koffi asalaki émission moko asali frère émission afingi ye nalingi mpena mona non sedango est-ce que Koffi Olomide afandaki basali frère émission afingi ye rien ezali te kaka bakareni kaka baliki kaka polémique kaka mokuta di kaka polémique kareni yeba kotambola na mokili yaya oza leki oza mwana mwasi yeba kotambola na mokili karine oza mwana mwasi olingaka mibali olingaka mbongo obi mbongo bakozoka na mbongo bakozoka na mbongo pena respecter bakolo respecter baya karine azobiso tokota 2018 petit sœur changer Karim au compte nga ki na zo so petit nga changer on a mutunot mutunanga mais gafa ko saka na Koffi te akofanda ata sa de misomo alobela ka Koffi yeso ko fa linge ya oboya te so ko fa linge Olomide ya oboya te pour le Koffi sa vrai jo propre elamba sika kala so sika karasika ndakwa sika makamba sika vient so ko la raté ndika mwa muki a 28 ans vient mo ka bogar Karine respectait Koffi Olomide za mwana mwaso lingaka mibali nazo bisayo na pe so conseil nga kisinjo linga nga kisinjo nga ba ko so ba nga te ba rodenga ko ba ketela nga roche mais yo za mwasi ko ba Koffi bala ba fanti balinga ba ya ba danger ba Koffi ba ima ba nzembo mobala boyi mwasi aweka nzembo Koffi ba tindele ngo libale zongi
banze ma kofi donc ça ba mabala banze ma kofi olomide vraiment o maka fanatika kofi mo linga kofi to kesa lo mama la kana rode asalio mama la kana la su kofi ba tukuta tindi mutute mais ka mutalinga kofi olomide kaka mutalinga kofi olomide banze ma kofi olomide batabimana bango babimaka nango na ba mariage respecter kofi olomide respecter ba colonioso respecter ba werason respecter ba si même pierre ba artiste minene un jour yebango okobe ba na faire et normal okobe ba na faire okobe ba na wata okobe ba na bango okoluka mto sana émission za la terre soigner na yo ozana fabrication ozana fabrication le bilo bobe ba na héritier le bilo bobe ba na faire okoluka kofi olomide okoluka si même piana okoluka werason ozoye kolano ki chroniqueuse na yo sa musano bien lingo za na mutu nyoso tozokota 2018 toza kokota 2018 Ferozo kumisa kofa leke ba lelo chilo chimugile kufa timo kileke kufa bolobio kofa sana ndako ya 5 niveau te patron banda ko kofa nango za ba valeur ba 14 millions de dollars hôtel Béatrice na boulevard du 30 juin et ça à 3 niveaux et l'équipe banda ba 10 niveaux na ba valeur hôtel Béatrice kofa za patron vraiment kofa moninga na binote bon respecter kofi aza moninga na binote il to tikanya na Congo buke na ka titre bana ba bo tsaka ka fiena nga et puis quadra moninga no te na biso Karim mo konjo la nga quadra moninga na ote kofi a moninga na yote ata muketi mukele kufa azana ba petit sœur ba lekio biso to ali to lekio respecter Karine Keba pona kofi na ya kama be pona vie wana na ya kama be pona kofi olomina ya kama be asali trop la musique asali nga kesi no na za asali pauvre babi ndonga grand frère nanga tu le petit sœur nanga bibisika amona be États-Unis monde entier pota mana kofi olomide azam muta ko sakana ete bo fona be mission na bino bo vone di prêtre ndengwana bola sa vidéo ko fasalaki wa oyo amakaki bino bola sa yango boni boyeko Karine babanga yo Karine babanga yo baso banga yo c'est quoi dit tambola bien na mokili na bi tambola bien olinga mibali keba tambola bien. Ok, là vraiment c'est chaud. Viens jour à Siliki, on a mutunae, à sa petite sœur Karine, j'espère que bon solara de bon monsieur dans solo. Moi c'est mon alika pas problème. Avec on sait monsieur Félix Wazé quoi, fait monsieur Wazé quoi. Tira m'a créé problème. Ma question tout le cas fait Wazé que ça en sens vila Félix Wazé qu'on a dans un album na ba scène play na ba musicien na mona ida scène play tinga ba chaba ba frère bantembo. Mais au côté sika ka vie kaka na polémique kaka ozo me kaka vie kaka. Alo ba kaka mabe kaka. Hein Karine. Nalakso musapi. Mwana balakisa musapi. Mwana balakisa musapi. Aussi batouche. On a le bagité. Ok, voilà, nous sommes arrivés à la fin. À la fin, maman, à la fin, nous sommes arrivés, tout ça. Teddy Tendai, ma boko banque. Moi, ma maman Rachel Fouta, vrai Dieu fait dans Teddy Tendai, Nicolas Vangi, maman Adaliana, Dina Diongo Yebi, Leka Patrick Diongo, Palmeri Ebio, Palme d'Or, moi, je viens à Bisso, Placide Ebio, business class. Soukana boîte n'est-ce pas que tu as boîte vient à biso vraiment ah okara banze makufa zo beta peno zoka be kataka ozoka ba bébé goût banze moka ba bébé goût ah na habité makufa mene pas na te mala sani pour na kofi vraiment na habité en tout cas désolé monsieur Zanga toqué déjà belé moulai 44 minutes déjà tozo qui est déjà vers la fin comme monsieur YouTube bon rappelle ça moulai makaste po tout ça moi inédit non ça va déjà non et coquille nango déjà et coquille vient jora na mona continuer ngai son moro boye eza moronda na oka kengo générique ngo pe ça va je sais pas ko makasi générique sangana rumbe zalate calamité bato yo kango chimena dikoko biscuit beurre irene villa maman Alessia yo ibina ela fort
makopa nalela fort Irène Villa Clarisse Mouyembi ya Gilenga CB nalela fort yo yebi Joshua Beleni Belhomme nasuka toledi ka fait beaucoup osomona Eric Bobini nasuka rumba joie de besoin yembango yoka okele ouais on se pésavé nanga Jibe Kumaluta les pétroliers de Dallas c'est pelé nanga Pagi qui est dit les bourgeois Guy Basket de Paris Dani Bokembe Tsunami mama yo yebika quoi soki yo kanisi yo kopanza orkestra nzora azali mbwetete akotika la vie nzora mwana mwasi asala fierté marketing akati ya Congo Koffi Olomide aloba petite ya la andemine papa Wemba loba la pièce rare pe ya sonam papa Wemba otiki mindule na nani yaye kumani ye otiki mindule na ya nzora ye liwango ya somo boye papa kufa na podium yeye mokili tolela yo papa Wemba kuru muzedi yo Wemba shungu bakala dia kuba otikela biso religion kitendi il au garçon d'Afrique makambango yango wana vraiment quoi donc suka na biso ya kolobesa te générique yo ezokanga makambo nyoso donc batu babuaki batu babini na suka penako to pemi to pemi ko do mutoki nyoso bokitisi yango to lelisi ko grand prêtre na musique vieux beaucoup atika biso quadra cora atika biso quadra cora azala quoi ya koloba na mingi ezate magiga tembo impératrice yo yebikaka il va te kundi na peso mbote parce que na mono kanisa kipenga quoi donc makambo yango wana bino tuba na poto ba mbote na bino venanga bless be quoi maître yo yango quoi donc PDG Balbi Dubai mutaokanga ngo azate ata satan na telemi boto tout na kara kufi Dubai eza déjà ntela karaté tozo ya Dubai na makasa boss de boss tozo ya pe toke manzembo ya boss PDG ya fondation donc déjà na olambango déjà kala mingi te quoi en tout cas ba mbote merci. OK. Maman nangai quoi, merci vraiment. OK, voilà. Merci Nana Bakissa, l'impératrice Maggie Katembwe, vrai chéri. Tozo voyager na développement bakunga tozo ke na Dubai, kopema, kolia babonane kuna, na bokasi ya PDG Michel Mbongo. Boss de boss, big boss, Fondation Mbongo. Patron, yonde makambo. Mobala propre, patron. Bakamara ba Koffi Olomide ba patron Motambongo makasi PDG Tara Dubai to kende hôtel bien to na voiture ya sir o motambo sa sona Dubai to sala clip kuna yelenga Sony to yembi penze ma fondation Mbongo de besoin yembi après to zongi Kitasa en tout cas merci na PDG Michel Mbongo merci na association AJC association des jeunes vivants aux États-Unis Politaire Nation Junior Iboki, Motema Maman Jocelyne Mbala, Nalela Bino Fort, président Serge Boa, vice-président Bopol, trésorier Edom Biaka, secrétaire Glody Garcia, Tete Kweti, Tosha, Onoya, Tosangana le 30 décembre, souka événement quoi. Ban États-Unis surtout, Tosangana association wana, et ça bien, okufeli moi, okufeli maman. Oza prama musala association ba kopesa musala to zo ka ba West Africa bazalaka bwana mboka mpaya boza kosangana producteur en Junior Iboki grand frère Iboki déjà c'est dans makambo déjà ya kitoko merci papi là honorable na lelo fort yo yebi Rita Zangu la japonaise vrai chéri vraiment Zangoulé maître Blaise B quoi na lelo fort Anna Stella Fraser maman na Marcelo. En tout cas, bonne guérison, place aux alliés. Nous avons continué la photo aux maladies. Vital Mwanda, Motema Iget. Merci Vital Mwanda. Ketchango, Nazuyango. Zégatro triple nationalité, Misatu. Angolais, Finlandais, Congolais. Na des annoncés comme ça, na tikela. Steve Moussangi, la kaka. Mon petit. Loris, la Congolaise. Yalanga Jolili, Kinsala, je t'aime, Yaya. En tout cas, Nga Kalaming, Dubaï. Bana Dubaï, Bobenga Vienjora. Tokutana WhatsApp nangai 00243 994 fois 9999 mbala 4 bokomi 088 65 biso tozo ya Dubaï quoi. OK. Dubaï
Donc, ok, merci beaucoup. Merci à toi, Nixon Boutique, mon grand frère. Nous avons atterrissage forcé, plutôt atterrissage forcé dans Kinshasa, vraiment. Tu as vu qu'il y a un rivage, il y a solo, mais il y a un diplôme, il y a un diplomate juste en face, na GB, Nixon Boutique, là-bas, c'est la classe et la différence. Merci à toi, Sia Moulex, Aigle Noir. Dieu merci, Ounda, succès Kassongo Moufounou. À Paris, Lydie La Sape et à Yannick, c'est lui qui a sur les images, et à Dieu merci Ndomba Sinem, tu peux ça montage qui toko émission. Voilà, comme dans la souka émission, habité bien dur, là tu le micro on sara na bien né. Na lo bakaka. Ouais, koko Simba. Na lo bakaka. Ngana tiki na temi na ngata. Na lo bakaka bon. Ba diaspora. Bozo zo nzembo ya Kasavubu kala mingi te. Nzembo ya Kasavubu. Souka na champ. Tony le Prince. Yoye Makamboza wana. Ya Robert Lokonda. Grace Tarias, la préférée du boss. Massananga Bertrand Abou de l'homme spécial. Mireille Kazadi, ya Didier Oscar Kazadi. Salon Nation. Yemano Kasavubu mukeko oze miswa miziki kwa. Binananga malembe, binananga malembe, binananga doucement, binananga doucement. Biloko ya bakolo, totikela bakolo, masolo ya bolingwe, totikela bless, masolo ya bolingwe, totikela bekwa, bless bekwa ye. Ma campagne babenga ngonini, Likampa. Ma campagne bakata ngonini, Likampa. Mama bandalunga bakata ngonini, Ndal. Bandalunga bakata ngonini, Ndal. Ngiri bakata ngonini, Ngiringata.